bana poto bana partout bana monde entier balobi site ya munene BTV 3 makambo ni mosila bolobaki ni bemba kondo Tshisekedi banga bakonani. C'est le seul moyen où les Congolais peuvent se mobiliser autour d'un grand nombre. Nanzela matanga. Balobi danger kotika la danger pe kano kotika la. Donc mamwa bizo ko baka roya pona bino pona batu nyonso pona ba artiste pona ba musicien pona ba danseuse pona tout le monde. Bonjour, bonsoir, Nabalandi Nyonso ya BTV 3 télévision, chaîne moko emisana ko lakisa bino Nyonso bo sepela kana yango, to lakisa bino awa sport, musique Nyonso sepela kana yango yango to senga bino kaka bo s'abonner massivement ezanga na micro aime les serviteurs na bino bolinga bingi je suis Mpunga. Lelo na sepela ki bino mbila bino Mamomuluba. Ngai sona promettre bino makambo nakoma na ntina suka Mamomuluba zawana to betani masolo boyebaki azaki ancienne danseuse ya maison mère mais lelo Mamomuluba akoma osimba micro ndeti ngai izaka métier to ebité so pona nini yemto pesa tabiso kaka mais lelo aboka mututi bomisana avana pesa invité na maloba na boka na boka te po bosola te tina suka na boka 3 personnes pour on de bosola na pesa Mamomuluba mbote Mamomuluba. Mbote papa nangai. Je suis Mpunga. Je suis Mpunga, santé bien. Par la grâce de Dieu de te vivre normal. Mamomuluba, poto na minute au boye bati. Mamomuluba zaki danseuse, azobina na musala ngte simba qui est fort. Mais lelo Mamomuluba tiki danse, ibse bisono ilo ni salutika danse ba bengani yo okoka susute kilo mune ndika tonde. Non. On a obengana te. Ezake Mamomuluba abini petro. Et comme qu'il y a un moment où face à la mamnaï. Donc Monique singeli na bin non te que na tiki ko bina na groupe pour musique maison même mutu a ko za na nzonzi comme si ko benga mamu abenga na mona nga to sa nzonzi ke na okasa mutu ne na bina shute siko elo ni sali kuno ya jubilé parce que soki jubilé nde on a biso na ni pomba pe ba ki sa jubilé ya théâtre tika Mamomuluba tiki ko bina ba orchestre batu ni sali vraiment ezaka nde biso to problème moko boye ni za problème de kabola rabatu yuna weranson problème ni zomaki non na boss na ngai normal na ça ma soirée normal batu beba longo futanga salaire na ngate boye na boye de ezako bon ramana 50 na vanda na ça ma ramna ngai. Et siko pourquoi tango longwe kuna olinga ikausa la groupe na yomote ndi batu miswa kuma osala basara fion bazaki ba danseuse basali ba groupe ba patience bembo basali ba groupe yo sepeli okoma indépendante bando benga wa groupe msusu pour nous sagi yo te ta ezape mamza na ngweza na ngote que non de bassin soit pas changa ba kuma ba chanteuse ba couche de poulet ezango te mais ezanengane la ligne de kokota linwa ndete bon parce que voix pe yembeza nango mambo pesa longo mais na ligne de kokota ligne to ba serre de bazo yemba ba bonne chance pour na bike de simba ka pe simba ngasko sa mam nanga pe ndenge pe batunde ba osepela pe kana Mamomuluba yebisi biso na nkombo ya Mamomuluba e utawapi et puis obete biso moi elo il solo moko beton zaki na musique ni yango simbaka ni simbaka ti parce que biso na musique to bika mambo bien to ebité bete biso na mki ah oui mamu comme on ngeza mamu na musique de singaki ke big boss v systématique et moi tandis que te ne azamongo kopesa ye mamongo eshimba te feto ke na ligue ya Mamomuluba ndo mona kanga vena ngape brigade sarbati abanda ko nyata pe Mamomuluba ekenda tilelo pe na za Mamomuluba batutu bayebi na musique pala ngala elo ekata na ngozati esimba na ngo Nyonso ouais parce que ça biselo ni bimisa yo générique nini oyo osobo kanisa eloko ndi bimisa na kati ya maison mère oui na beti ba sous-sol ba tempo na bina na ngai mais eloko pour vendre sanga pena makasi za techno malewa ouais pour pas wana penda na kola ki pesu déjà ni ata ba bibi ba fina nga ba honorable ba supporta na pesu ba mbote wazo ni ata bibi ouais Mamomuluba la ya vandi de muna eloko pele bimisa makasi big boss yemo pa ya Mamomuluba papa simba mokongo yango ane ba bisi biso bido ba danseuse ato beni santa na groupe mo boy obina na yo osana ba succès mais so vide ozonika chez bino karizate elo wati
Non, nga pe mamulu bana bani pe quand musique na simba mbongo pe somba bakawa pe na simba mbongo mais quand ils ont encore moi de vivre il y a moins de transport pardon moins de transport ils sont normal mais chez biso bana ndo obina maman nga za na yebi nga muna ise na kati États-Unis balingane na futila te pona nini mbongo futi zalo pona ni baboya batali ke mwasi so za mbongo futi ya ndao so na yo so ba futi salaire to bo fo GPT osani ndole seko koma okibe su mobilité oyaka ona so fasani ya bima nga pona sani na kati opete mingi mi ba qualifier bino pe bongo ba danseuse ba mo teka bino pratiquement utimiki ba teki yo OK na yo ochamu nga teka ngate ngane mudu ne fabe ngai fabe ngonde nga ba benga ba relation nga Patrick Tango naza ba vina nga Samil Dobas Dalai Lama naza Patrick Masamba naza ba master ba Jemboda mon ami personnel Abdou Mokabila naza ma patron ba dega Schengen 5 étoiles la star ye benda ye na bango 5 étoiles ba dega Schengen nzambe penda chako loboko apambola gayo yo kutu ya mingi te mais yo lo ba kutu ezaka te mo zano yebi ma bon so na la ndinga ya bien ah oui normal bon parce que nako bandeni esa relation nga mais baza mibali na ngai te parce que baza na ba vie na bango baza pena basi na bango baza na bana na bango tozaka relation normale. Voilà, tout le monde solo il y a danse. Maintenant, profiter de saluer mon big boss Pierre Elvis depuis la France, pour l'homme du moment. Mon ça là, Joël Azala. Mon ça, je suis un punga dans la pêche Bambo Théâtre. Président Gilles Makof na Kat Salman. Na pêche Bambo Théâtre. Tout ça, Anna Mamuluba. Tout continue kaka Kosola Mamuluba. Mamuluba, il s'est bis sur nous. Balobaka, ba danseuse pour ça moi succès bien. Faut qu'il ne place mon bas sur la yo, ba laver. Maman de solo. Non, na éviter ngai mamu. Na uta na ngapale na ye na ngakubina na yebi titite na yebi ka prière na pasteur na ngai achanga loboko na kota osambela be ah oui na sama église AJC de Lemba assemblée de Jésus-Christ ils na terrain de wana so komika terrain de face ka terrain moni assemblée de Jésus-Christ AJC est-ce que bato bakota bino dutso na o sambela raté oui c'est bon pour Hollande tenga kena nga puya batu ba nyonso nga asambela nga ba ope ba kena pa ba marabu na bango ba bija bi na bango bazali nga na préfère na konta musique na nga na prière parce que toza batu mtoko solo mabe oyebite nzambe faza kaka le devant. Voilà, nous continuons notre émission. On a profité sous un peu Sambote Mingi, na Rebecca Solo, mon abaki n'a pas 4 personnes. Rebecca Solo n'a pas sur mot théâtre. N'a bossa na you, mais maman nzambe na boaki you Fallon Bongeli. Il faut sur la tête banane zo bakayo, o sur la tête. Ngani na libango te, abako na manza. La boaki na manzambe po o sur la tête. Webi ke funa boako mais lelo abako manzambe. C'est normal, bata poto bata angola bata tout bagaso bako. Yenda la raso na sali buyo mo lobby leka. Te me de se kastinda ka se Fallon Bongeli nga pe no se pa na ngai. Voilà, Muluba, lelo comme simba micro, lelo comme chroniqueuse. Et puis biso nanu, elo nyosa isalaki au 4 nanga muna biso, lelo po simba micro. Envier biso tonde. Tena envier te po nazana makasi na ko na monde nyonso na sala théâtre na sala so pe ve mo bisanga tena pour ça voir no ka ekota kata loko na no yemba bo parce que na moni ke ole na vanda bo badubi mwasi aumela raté na kokola donc age peso yo kandi si zo nga jeune po mo ka santé nini yelongi nini couleur bo non tokola na ba age ngo sko esenga kitena vanda to c'est na sala mukamuna ngai po ka visibilité mamulu bezala kaka badai baka mamulu balongo na mondo ya comme na mondo et c'est biso bando na monde oyo maman zo kindini koko se zala noto et qui non bien ta oui ça va bon parce que ngani ngaka trop nga bata kutu na mo de babana botama bato finga nga kana musika bande fina nga finga nga te mais en plus na do mo pe ba commentaire bato pe na tanga ngo pete bato fo ba ibisanga kaka parce que eza na ngovi oya monite emekiti si no yo mone mikiti singa me donc so ebi ho nzamba bongisi susu te donc c'est ko buka lisusu biso ko batakana te buki ku dute wani mamulu ba yibse biso nanu lelo okomi chroniqueuse
oza consciente que na minute oyo ekomi ba journaliste na ba musicien yo ti pa Weranson lelo oyo yo wana guerre na mutu te so guerre on za ndeni fo mutu kaka bandaka obanu fingo tu bitende za l'arabe yo ndebino wa chroniqueuse mais nga nda bete bana même un musique na ebino te mutu obe danser de ba guerre ndeza on batonga ka normal mais guerre pende sate poto ça no guerre ndeni nga za mamu zayo Minasir oyebi wa collègue na yo ba Vivette ba Jaël Show oui bon très bien ba Leketu ils vont très bien ba Janvier oui bon très bien mais tango ki bazo be banana ba Fifi Siwa bazo be banana ba Manike et le Beloni quand on moque na kolo ne lo na wesa bako kaka elo ba be banana pezanga mutuna makolo o ba lo ba sa ke za rachuste mais pona ko lo ba kaka fe bito bon sa pe ka makambo poto sa na vie ndeti ngaso muto zo koti singande non kipo ku tupete wana za conseil gratuit ma patron ba déjà chenga senga mamu ata ba fingio pona ata so finga da na za ka mamu e ba bi bez ndi amona te bez na buso baba wana bo be on bez ita buso bo le kido ba do finga mutu nzoto na yo le ko no finga mo bana mutu yo so mona ça normal c'est pas bien pour passer ngana za awa ba mutu atanga ngai vraiment ba mutu atanga komolanga mamulu ba wana solo ko tanga mamulu ba wana ndenga na expliquer yo nde que na fingo te na expliquer yo ndevi pour parce que tout ça na famille mnene tout ça na bana o ba benga biso pe ba koko batata batu bazebele siko mona ka mamu ba sune miko finga ka etel wana mais zape na mutu mo bando bandi musalo attaquer yo afingi yo non to oyo mo po moni que non il faut s'engager na te na moni pete po bongo tu baza bafana mamulu ba onde ah ouais bongo tu bafana mamulu ba mekano te so leki no finga ngata kumsoso bo po ja combien mibala bino nazana makati wana te basi ko staffara naza wana te ngaza kaka benga ngani na émission ya mututu o benga ngamba muno ya ayambinga normal na suruli ke ba ranki na bango naza atana te pa ola banango tipe ba aussi sanga naza kati te le conseil na wese mo kango wana maniki asa concert na ya kamba mona finga maniki esa polité wana bimbe impoli yango wana kaka ne no ba ngai mingi bona ngana canal Future One wazana posa obenga mamuli maona nga ezadana affiché na chaîne biso ezadana si wana te bochango kanga po parce que yo bi mbutu ko kimape vraiment bo s'abonner trop na canal Future pesa ngana zali nzamba zo sungani malembe baranki na bango pene bafana nga to apoto na moni ba masa nga kala ba Jenny Big Lopele ba bébé Gucci na moni bino susu ba masa ngai Landry buna yo kala ono ye bikala na moni Ronald Jombo pene kata François ba masa nga pene ba auto apoto ba mi ke biso pene ba master ba kuma pe ba parents ba responsable c'est bon on a c'est pas il faut m'avoir émission na biso yebisa biso nanu lolo bi otiki musique te donc ceux qui ba invité yo oki obeta na yo mais au sala pe musala na yo ya chronique yebisa biso ceux qui misalo bi balé et à la fois mbala moko opona musanyo kindon te musique eza oza isana nga ona katela ngo pena vraiment chic ona bebana na père na nga personnel mon papa o pena bebana na e pour la musique c'est que fait na que la musique moi te que dans le monde de la communication et du tourisme te musique eza don eza identité na nga na tiki yango na orchestre mais na bina pas orchestre mututé nzonzi ndena lobi bien na kosala. Oui. Voilà, question de curiosité. Vous avez pas Weranson a kindagi na apostilagi. Nabi ke une ko temi na ba blog wana te mais répondre biso kaka. Weranson a kindaka apostiller abma député a Katani lobami trop. Na kilo ya Weranson encore katana te ni biso mutu yebi. Sko ndo ki Weranson a Katani lobeloni. Mais ngana ebi Foxia, bi boss mon patron, ex-patron nanga. Ebi Fox na ye na mama stage ma pata ma maman na ye Fox na bango en fait esa na ngope ka normality ndeza o esa pete se mo bope o yemino danger mo katani esa ngo makam na big boss de ba alors ntaka ano monde entier so we ka ba katla c'est exact que je me donne assez na pesa ka courage na mon boss
ex boss nanga na kokateka po asa patron nanga ti lelo mutu amaitanga ba avion c'est big boss papa nanga na yebi ozali baloba na bango basala bango baloba na bango ozana tana te posa makamna courage ka papa nanga Igo le roi de la forêt. Voilà votre mot de la fin par rapport à l'émission Lelo pour tous les sous tout bête bête masolo to comme d'appeler mon mais pour na Lelo moi il le basuka le balanga ezaka kamba fanitu mamulu ba boskize nga sona betani mino pe balibaku boskize ezaka ka mo ba ka muno betaka pe kaka libaku fait boskize nga trop mingi bola nanga na kana festival kuna zana ngana nu soki penza masungi na monde ya bato mo proposer nga pe ba chaîne ezaka likamba sola ba sola yo ba fan to linga ba dédicace lokola ma patron ba dega Schengen lokola Samine Domas Dalai Lama ba dédicace lokola Patrick Tango lokola Jemboda lokola Patrick Masamba lokola Abdul Mokabila lokola Dollars akata Londres c'est un ngé pepe sao kati mundela ba mongo nakata Londres nazo frapper kaka bona nanga wana mais trop mingi to benga naka moi rek obengi et non que na cesse wana ndenga linga te parce que biso ta ba mongo ozana problème muto saini olobi wana nde muta vivre donc pour o vivre longtemps na vie faut ça ozana problème muto foloba to lo baraté pour moi biso to si ba miko to ozana makambo pe o bité il faut conseiller pe muto yoka vie eza bongo ngaso fingino nga na bagisenga nde nkutu makambo bagisenga susu batu bagisenga susu ba succès ya mingi na moni cameraman so ya kitoko ya mukuse magala mutungisi Joël ayebi wana pina ya parler vraiment na sepeli vraiment de Mbinga merci vraiment. Merci beaucoup. Stella Mamumuluba tu yambaki to mekampi ko betara masolo parce que bomisana Rolanda na musique abinara a sepeli sabino na danse mais lelo a comme pe chroniqueuse ils ont encore musala ndai donc atikité à travailler kaka pour la lelo mingi alo baso ezati numéro ezana siwana ezapona bino batu nyonso bozolinga ba dédicacer bino ba la publicité ba maison na bino et ba faire na bino nyonso bobenga ba numéro wana lelo nobaki na bwaka mingi te po boso la pepte na bwaka 4 personnes 4 personnes pe mikolo dans le ba mingi lingala pour la moni français et misana wa mayuma marobo logique trop te mon boss Pierre Elvis abisinga je suis morphose joarana nuki qui bandalou on devine nga dikapa lobara o tchana wana o traité non ba faire pour français comme misarama yuma nana problème na mututi mais bato ba banda ko chrétien ngai na mettre bien en garde bokeba Fallon Bongeli na pesio bambo théâtre na biko na Belgique wana zo pe makitoko na pesio mbo théâtre na Rebecca Solomo Mote susu ya trop na Kevin Punga, Gilles Makofo, le président Gilles Makofo, sans oublier Glody Makofo, Maman Denise Makofo, na pesi moto. Sur Bruxelles, na un bon tonton, un bon papa, azam te malamu, Flori Luromo, na ebi que déjà bientôt là aux qui ça, au senga za la calme au sur la monipe fait na ngazi ko munduti père au boxa moi na rapeti na yo na rapeti no ziko munduti yo ngwana fait na ngalinga binotro ba toi Belgique makambo zaka kitoko wana mamulu ba to pese suka po etika la gi abagite aoke nangote pona loto suki awa Joël le grand caméraman au asali ke nabi makitoko na pese suba mo théâtre rendez-vous na ngana bino izomne mikolo zali kolo mais bateau bozoluka guerre n'habité ngana bateki na équipe nationale mais na Léopard Keba merci. Bana poto bana partout bana monde entier balobi site ya munene BTV 3 makambo ni mosila bolobaki ni bemba kondo Tshisekedi banga bakonani c'est le seul moyen oyo les Congolais peuvent se mobiliser autour d'un grand nombre nanzela matanga balobi danger kotikala danger pe kano kotikala donc mamwa mizo kobaka roya pona bino pona batu nyonso pona ba artiste pona ba musicien pona ba danseuse pona tout le monde au Soudan donc on s'en rend compte et seul comédien pour être calé na qui n'a défendre couleur et engagé c'est moi
babi landa mambo bien na kata BTV 3 pour se retrouver. Chaîne moi bien ma chère qualité. Je vous remercie là mon boss ma presse mambo. Pour na BTV 3 bana poto bana partout. Polinga bongo ti